Bato balobaka kaka: ngai naza international, ngai nasali boye, ngai. Stade des Martyrs ekufa te, stade du 20 mai mpe ekufa te. Yo mona bato bakenda kosinya yango, bato bakenda kosinya yango te, bazonga balekaka Wera na JB liboso na baYouTube. Toanda kosala bamoins de vues, moment ateke lelo ekomi phénomène million, parce que Bacongolais bacomprendre que plus tozotala, plus topesa bandeko na so bavues, ezosala bango bavaleur na baartiste ya libanda. Oui, lelo presque tout le monde a des millions de vues. Lelo baInnoss babattre barecord ya bavues, plus de 100 millions de vues. Donc ocomprendre que le combat ya liboso eyaki babanda kotala biso, tobanda kosala bamillions de vues. Combat ya mibale eza bato bayanda kosomba musique malembe malembe, ti tokokóma na baniveau que mbongo ekoti, nazwi mpe ntango so 10 000, 20 000, 50 000, nakie na Beni, nakie na Ituri, nasali mpe don na Rutshuru, na Butembo. Kimotema mabe, moto aoluka na asalo mabe, yo koyeba te. Mais sikoyo ndenge etambolelaki, nakomomona bamasa bakomobengaka kaka ndenge nini toyoki générique, moto tel atambolaka na musicien tel, moto atindelinga, oh, azwi yango wapi? Tititititi na nde omona ngo blague. Ntango soki ekomi nake banda bamasa na nga, ekomi na bacombo na bango, nayomonake bon, ça va, tokoki banda kopromouvoir yango. Bato babimisaki générique wana, babimisaki yango na boule mpo badimina yango, ebima lokola inaperçu, esala rien. Du moment où nga natikaka na 2 semaines naomisa album na nga, juste kaka bakase mwana mai, bakase mwana. Dieu me voit, j'ai pas sorti ça. Que Dieu maudisse mon album si je fais ça. Voilà, na juré, nga jura Nzambe na nga pas, parce que je me plaignais na notamment, ah kawe nani akobule boye. Bon, tolela yango kaka lino, parce que eza déjà sur le terrain, tokozonga so nsima te. Video ya liste tozwi yango, topandi yango age wana. Sikoyo banoka clairement, mpo tokotaka na mozindo te, na ngai sikoyo nabeta nao mpe na Wenge, parce que omoni nga bagénérique bando critique mpe tia uta Wenge. Nga na ngai natika nanu obi otika no mama mo osala no mambo ya rumba, mais namonaki bato bapousse nga trop. Mambo ya sebe nango nange nabeta nao kiwenge mpe, mpo nayebi yango eza na makila te, nalanda kuna so 16 ans, so 17 ans. Donc yango toko na yo, bon, Japonais comme azalaki deya na so na maison mère, yaka comme Flamme Kapa yazalaka su te, totikala kaka na yo, tobule nanu. Tobulaki yango na nga na Japonais, tobule bule bule bule, sombanga kosuka mpe kaka na osombanga te, somba Fally, somba Ferre, somba Celeo, somba Gaz Mawete, somba Gaz Fabulous, somba Deplique, somba Robinio Mundibu, somba Fabregas, natangaki ye. Otangaki. Fabregas, somba Innoss'B. Innoss'B natangaki ye déjà, somba Binafile, somba bosomba biso, bosomba biso. Le roi de la forêt aza motu biso fo tombolaka ye. Soki biso totomboli ye te, moto mosusu oyo atombolela biso ye aza te. So totomboli le roi de la forêt, totie na place na ye. Tobosanaka mpe te Papa Chéri, totombolaka mpe ye, parce que totikala na bango. Bango baza baporte étendard ya clan Wenge. Donc toza na même Papa Chéri mwando yemba yango te, Werrason, JB Mpiana. Donc Werrason soki azali mololo Werrason, mololo dansu, mololo JB Mpiana. Donc bon, balandanaka kaka. Donc soki opesi makambo koto oyo, opesi makambo mpe koto. Donc comprendre que le roi de la forêt na oyo asalela biso na bacarrière na biso, fo totie na place ya likolo. Mais eza makambo mosusu, ntango mosusu esalamaka oyo ezalaka bablessure motali, ah, nakosala boye, mais ah, natika. Ntango mosusu eza mpe mal interprété, ntango mosusu, voilà. Mais na kati ya motema, yoza sûr que moto lokola neti nga bo yebisanga, nakozala na problème na Werrason. Toza génération moko te, toza âge moko te. Na niveau ya babien, aleki nga loin. Na niveau ya balart, aleki nga loin. Basuccès oyo Werrason basala, génération oyo bato bakosala yango te. Bato balobaka kaka: ngai naza international, ngai nasali boye, ngai. Stade des Martyrs ekufa te, stade du 20 mai mpe ekufa te. Yo mona bato bakenda kosinya yango, bato bakenda kosinya yango te, bazolinga balekaka Wera na JB. Même bapapa Wemba, même baverambo, même banani, bavekesi babeta mpe stade, mais babeta yango lokola Werrason na JB te. Bango banda kobeta yango dada. So otali na actif na bango, ota baata mosu na 3 4 concert na bastade. Donc ocomprendre que biso mpe tozalaki ntondo otindika kaka car, mais elobi te so otindiki kaka car, no car otindikeli bato, car edémarre, car ekomi ya yo te, to car yango ekomi ya yo te, eza kaka car ya bavoisin. Bino opeya car te, otindika car. Grandeur ya bavie wana oyo balobaka mpe na français, autre temps, autre mœurs. Soki bavie banda obeta bastade, lelo bato bajeune tokosala mpe makambo mosusu, toza obligé kaka tosala lokola bango te. Mais bavie batiki trace. Avant bango ezala te, après bango mpe ezozala te. Donc ça veut dire que baza baicône. Donc Werrason, soki na bino atombole dadi dadi, parce que papa ekomi dadi dadi, yango na le roi de la forêt eza clair. Sikoyo so tosisi na bango, faut tolela te. Baolela nani? Bajeune wana to baolela nani? Baolelaka yanga te. Ayoyoyo. Latime wata yoyoyo mpo bato mosusu mpe bakoma koya kowelela mpe, bakoma kowelela mpe bilanga na biso. Bato mosusu bakoma. Azonga na ka na ye. Wallahi bilahi, soki muna moto azongi na ka na ye, muna moto akobimisa face na ye, mpo ozala ngembo, zala ngembo. Oza corbeau, ozala corbeau. Oza mpuku, ozala mpuku. Ozala chauve souris te, ozala mibale mibale te te te. Donc sikoyo ndenge boye tozo récupérer sikoyo makambo. Wenge mpenza, bana Wenge tozonga na Wenge na. Nayebi soki nde nabeti générique wana, nabeti yango kutu soki gauche droite, nabeti na ndenge tonda obose na bacacole, baflamme, bajaponais, bamimiche, bamichel Bas bongo. Kofoka lokolo ndenge ovanda, parce que heure moko bo ovanda na bo nzembo mo ebimi ka, album mo ebimi bo, même pas une semaine, disque de diamant to disque d'or. Yo moko otala, ah, ya wapi yango? Mais c'est Mais yango kaka mte ezozwa bongo. Voilà, siko okosala nini? Yo mpe fe okotaka o na. Te, wana naoloba mpona baartiste oyo bazalaka na mikili, bajeune oyo bazalaka na mikili. Yo mo mpena so okoma otala mpe le contenu obi ndula oyo moto ezozwa badisque d'or. Mais oui, ndula yango moto ezwa. Oyebi mpona nini? Base fan na bango eza bien canalisé. Bana na biso baheritiana bayokaka bango, basombaka bango, parce que nga so nake mpe baheritiana, eloko ya liboso bazwaka nga, soit téléphone na nga, soit carte bancaire na nga. Entre nous kaka mikolo omona te best ya Inos ezobeta bamillion de vues, otangi yango te? Te, tomonaki. Emonaki yango te? I wanna do my best, I wanna do my best, okaki yango te? Nayokaki yango. Mais voilà, yango wana ndule tembe, yango wana obeta kaka, alingi asala plus ke oyo asalaki liboso. Yokaki te sheta eloko abetaki? Regarde-moi. Otalaki niveau wa bakumba trape. Te, wana musique urbaine. Musique urbaine, voilà. Mpo yo bafeka osala musique rumba trap, yo na bit. Te, rumba trap eza album mosusu. Ah, sorry, donc ocomprendre. Donc musique internationale, on va dire. Otali niveau afrappaki, otalaki niveau afrappelaki. Taka ayembi na français. Na bandeli koloba, otalaki niveau afrappelaki. Afrappaki makasi. Voilà, yango wana ndule. Est ce que yango wana tembe te? Est ce que chaque jour ayemba banzembo bongo? Yanga alakisaki bato nakokobeta mpe makambo ya boye, nakokosala plus ke oyo nasalaka. Chanteur ase déchaîné, otalaki mpe message te? Ouais. Bwana olembi ndeni, otie we ya kolemba boye ndeni. Te, na raisonne siko ndenge nzembo yango ezali. Osepeli nango te? Te, otala vi na nga, bato na question te. Oraisonne nde nzembo yango. Mais nazo raisonne ndenge nzembo yango ezalaki. Outi okumisa nzembo ka ya Regarde moi, outi okumisa. Te, po ezalaki vraiment une très belle chanson. Bon, kasi opesi avis, bon message eyaki très belle chanson te? Nazo raisonne siko mélodie nde. Ezali na mélodie te? Yo ezali ndeni, yo ezali mo message. Ocomprendre ke artiste ase déchaîné. Ezalaki ndenge nini? Na bandeli koloba, artiste ase déchaîné. Ayembi ndenge nini? S'il te plaît, yo boyaki baquestion, ngai tikanga na comme, s'il vous plaît, oboyaki boule nanga, tikanga na sisa boule nanga. Artiste ase déchaîné. Ayembaki ndenge nini? S'il te plaît. Ate bamodi. Nabedi ke musique ezosila te. Soki tembe sikoyo esili, soki tembe esili, ça veut dire ke bato bakose déchaîner esu te, po so tembe esili, bokangi maboko, bovandi te. Donc ça veut dire que musique, bato bakose déchaîner. Oyokaki obi? Babengango plagiat. Ah, pas grave, bazwanga mpe ka humain. Makambo so mosusu nga nalobi wana sens ya kochoquer te, mais choquer kaka po ebimi déjà. Après mpe j'assume mes propos. Est-ce que le 18 tembe kovimba lisusu to tembe kosila? Une dernière question. Tenga yango eza nano. Eza nano. Yo esila. Te, natuni kaka. So esili, kasi makambo mpe esili. Mambo esili. Est ce que omona mpe mambo ezalaka? Mambo ye makasi. Entre nous kaka mikolo omona te best ya Inos ezobeta bamillion de vues, otangi yango te? Te, tomonaki. Emonaki yango te? Namonaki. I wanna do my best, I wanna do my best, okaki yango te? Nayoka yango. Mais voilà, yango wana ndule tembe, yango wana obeta kaka, alingi asala plus ke oyo asalaki liboso. Yokaki te sheta eloko abetaki? Regarde-moi. Otalaki niveau wa bakumba trape. Te, wana musique urbaine. Musique urbaine, voilà. Mpo yo bafeka osala musique rumba trap, yo na bit. Te, rumba trap eza album mosusu. Ah, sorry, donc ocomprendre. Donc musique internationale, on va dire. Otali niveau afrappaki, otalaki niveau afrappelaki. Taka ayembi na français. Na bandeli koloba, otalaki niveau afrappelaki. Afrappaki makasi. Voilà, yango wana ndule. Est ce que yango wana tembe te? Est ce que chaque jour ayemba banzembo bongo? Yanga alakisaki bato nakokobeta mpe makambo ya boye, nakokosala plus ke oyo nasalaka. Chanteur ase déchaîné, otalaki mpe message te? Bwana, olembi ndeni? Otie we ya kolemba boye ndeni? Te, na oraisonne siko ndenge nzembo yango ezali. Osepela nango te? Te, otala vi na nga, bato na josi question te. Oraisonne nde nzembo yango. Mais nazo raisonne ndenge nzembo yango ezalaki. Outi okumisa nzembo ka ya Regarde moi, outi okumisa. Te, po ezalaki vraiment une très belle chanson. Bon, kasi opesi avis. Bon, message ezalaki très belle chanson te. Nazo raisonne siko mélodie nde. Ezali na mélodie te. Yo ezalaki ndenge yo.